magazine. Réalité à Banaki, réalité à Banaki, no. Bozala ebele ya kolanda biso KNB News e bandi, merci pour la fidélité na bino singeli boye bakeur mokolo ya lelo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République ayambi ba médecin o bayamba makilobi et pa ya premier ministre ye moko chef de l'état le bien zo makamna maboko ba solution e kozwa ma déjà parce que memo na bango pe ba problème nyonso ezali na memo na bango ezoza la résolu selon ba médecin o ba solution na chef de l'état bolanda reportage oyo. Après Koyamba Mamokolo ya lobby et pas ya premier ministre délégation syndicale ya ba médecin ba koutena président de la République Mokolo ya lelo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo selon délégation syndicale au ba sololi na mokonzi ya mboka pendant 2 heures pour na situation na bango président de la République en tant que garant de la nation a lobby ayoki bango pe azu situation nyonso na maboko azali kolukila bango solution kalamingite ba saluer sens ya ouverture pe ya dialogue au gouvernement ezali kola ki sa pamba te ba mi lobeli ba salika ka 2 mois ya revendication ya pamba gouvernement ezali prêt ya kolukela bango solution na ba problème na bango nyonso boye malamu ebongaka population ya lobi ba kondi ba yoki mboki tamboli malamu boye ndezalaka merci président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukwa tombolo mwa mai fachi beto pona musala kitoko ozali kosala pona Congo oui. Ministère ya PTNT kelongo na bac mondial ba organiser mama na atelier o ezali ko koba sur masolo ya connectivité na République démocratique du Congo d'ici 2030 et sengeli ba congolais nyonso bazwa connectivité ya chocho ba étude ezali ko salima pe bazali ko tala ndenge nini ba partenaire ba ko ya déjà pour na ko fanta masolo wana bolanda reportage oyo. Atelier sur accès universel ya haut débit na RDC d'ici 2030, c'est-à-dire pour ça ya bato ba organiser atelier oyo ezali congolais nyonso azo internet ya vitesse makasi d'ici 2030 awana RDC. Ministère ya poste télécommunication, nouvelle technologie information na communication et longona Banque mondiale nde ba organiser ba assise oyo et sangisi ba expert pona kota la ndenge nini ba identifier ba opportunité il y a investissement na secteur pe ko discuter ndenge nini ba ko se mettre d'accord sur solution ya ko apporter sengle boy ba que ba travaux oyo ezwa ki pe participation ya ministre ya finance Nicolas Kazadi oyo côté na yepe a lakike na musala oyo sengeli ya sala selon fonction na ye a lobby ke a ko faciliter ma solo pote ba taxe mususu oyo futa maka na makambo ya télécommunication et à la soumingité pe facilitation congolais nyonso azo internet ndenge ya lingi lokola yende a representa ki ministre ya PTNTIC Augustin Kibasa Maliba Serafin Umbande a sali ouverture ya ba travaux pe na maloba na ye a lobi ete ministère ya PTNTIC elongo na ba expert o batondi kuna bazali ko sala effort pote congolais nyonso d'ici 2030 akoko zo connexion ya kitoko pe azo connectivité o ezali na standard ya monde entier pote ya sola kitoko na libanda boyebi bien que vision ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali bongo ko komisa RDC hub na katikati ya Afrique pote connectivité e ko kofanda pe masolo ya numérique ezala kitoko yango wana butu moyi tongo midi pokwa ki basamali ba Augustin na ekipe na ye bazali ko mwiye mayo pote secteur wana efandisa makambo kitoko journée ezalaki clôture bongo na ba travaux en commission et sika nini babane déjà ko boulé ndenge nini ba ko sala pona RDC et attirer ba investisseurs au ba ko ya ko chambongo na bango na secteur wana enfin que congolais nyonso azwa connexion pe connectivité ya kitoko PTNTIC bozo sala musala kitoko boza parmi ba meilleurs warriors ngab na lobiango oui.
Et indi entre bato union pour et indi entre bato des personnes na ensemble les sousou source nango bitumola tumula o Olivier Kamita to azaka nango bitwite la mwanza aiko twite eloko moko oyo bato ya des personnes va sepel nango ata mukete balobi kutu selon bakondia des personnes esengeli bato ya ensemble bazwa courage ya kotika union sacrée batika hypocrisie o bazali ko sala wana bolanda commentaire oyo. Entre battu ensemble pour la République, na battu IDPS va se sentir visé. Na tweet Olivier Kamita tu a commis. Selon battu IDPS Otoyo qui le na tongo balobike, battu Katumbi bazala kana bango ba hypocrite. Ti basala union sacrée wana Katumbi mutema na yezala kawana te si otukutu Olivier Kamita tu yende aniata kana ya gouvernement chaque jour kasi batu na bango bazali wana batu ya IDPS mususu babaki si balobi et sengeli ba longo la ba ministre nyonso ya assemble na ba nyonso bazali ko beneficier na union sacrée pamba te façon o bazali ko sala makambo ezali hypocrisie ya ko sakana te ndenge ezali ko kenele mutu na mutu azali ko prêché na kana ye côté na epe Augustin Kabuya sakisa ki batayi de pes alobaki ke koyinda déjà ba parlementaire debout ba bandi ko telemela la batu ensemble to yebi tendenge nini ko suka mwambilinga mbilinge zali ko ya mais to kalisa ke j'ai d'alliance et ko salema ba coalition pe ko salema pamba te to zali ko kende tout droit na élection mutu ko tika la muninga zate mutu nyoso zali na ambition Congo oyo soki otunité okoye bate ouais. Belle texte quoi, Zaliko continue à servir population Kaye Yao. Pestilo Simba na pointe Bolanda commentaire oyo Sunga mboka pe ko sunga population congolaise kaka nenge boyebeli société oyo monene na République démocratique du Congo Beltesco toujours pembeni ya population na ko accompagner bango na nyonso lelo lisusu ayeli bino ba Kaye Yao pona kelasi ya bana na biso classe ezali ko zonga kalate awa na yango ki maka deja mbangu na ba magazin nyonso ya Beltesco oyebi ezali partout awa na Kinshasa na ba komini nyonso soko tuli magazin ya Beltesco ezali po osombe la bana na yo ba fourniture scolaire ya qualité supérieure lokola ba cahier yao ba stylo Simba pe ba cahier cartonné ya ba format nyonso ozana besoin ozwa ba cahier ya qualité pe ba stylo ya kitoko po na bana na yo année scolaire oyo baza la lèse qui m'a mbango na ba boutique ya Beltesco au Kozala de City. Responsable, on m'a responsable, on déconne sur son rabat, on n'a pas besoin de classe. Beltesco, comme on me sent, on a mis nos bacaye qui tombent pour bavinger bacaye. Il y a où il y a Beltesco, où ils allent bacaye réussite. Bacaye, où on a soit comme il a moi, à quoi je vais tirer pour ils allent bacaye réussite. Il y a réussite. Bacaye, où couverture, ils allent ma casse, la papier, ils allent pembe, ligne de page, ils allent qui tombent. Et puis surtout, les tenues, ils allent sur du tombe ma casse. Où il y a un magasin, on a Beltesco, ils allent dans un moment, on s'en va stop, on se produit, aucun point de vente, nous sur la l'intérêt à payer dans ce que ça pourquoi pas à la question de la distributeur pour son bacaille qui toko et aller bacaille à ouïa de tosco et surtout stylo naviso et aller stylo Simba et au quoi et au coma banabaligny à mon mini bon et commis à Boutangi et on peut dire que ça la pardonne avec école et à cause de la réservation à la service commerciale en tout cas parce que les livraisons à domicile tous à l'école avec les cahiers à ou de la société de tosco et stylo au bord sanate balobi tant ou aux alliés que son bacaille à ou vérifier bien soki ezali na logo oyo ya Beltesco po ba mwifi bazali ebele oyo bazali ko pirater yango donc soko sombi ya mwanza ekolia yo okoumela nango te po ekosenga obakisa mosusu kasi soki osombi ya Beltesco ozali mobimba ane mobimba bana bakotanga kitoko po bakaye na bango pe ba stylo na bango ezali ya qualité supérieure oyo tolobaki te tolobi Beltesco vraiment mosungi ya mboka Kinshasa eleki partout. Tozongela element oyo ba patron avant atia mwana mwasi na musala esengeli abima na yeba na basi ba bengi KNB na ndenge ya kosakana te balobi bo beta sete na element wana pamba te mikolo pe sex tape moko euti kobima mobali azali soki parsec ya ministre azali kobima na femme mariée ye azali homme marié azali kobima na femme mariée na kati ya kabine nyonso wana kaka basi mingi bazali kosala na ba kabine keba keba surtout ba femme mariée pe balobi ba chemi tout
bakata dossier oyo to présenta kibino bosenga ki yango ebele bolanda na Kinshasa musala ekoma pasi bandeko basi pona kozo musala ekoma casse-tête mingi bazana bango ba competente soka kei na esika a pesi mayele na ye a kokota na musala avec impact na idéologie pe musala ekoleka kitoko me ba misusu a kokipe kozala mayele te mais aye abandi ba problème me ba misusu a kokina epe kozala mayele na ba competence nyonso kasi ba yebisie avant kota musala esengeli obima na patron yango wana comportement ya ba chef d'entreprise ba patron na ba kondio bazala ka gradé na musala pona kokotisa mutu na musala comportement wana ya kosenga ye nzoto e préoccupé biso na KNB parce que ezali problème moko très sérieux na société na biso bana basi oyo ba viva ba expérience yango ba lobi boye. Merci papa na ndenge journal na bino ekiti awa na nzili tondo luka biloko abo eto lobelango so moninga lelo vraiment leki na yo na se retrouver na onte kanon ba makia na baba na se parasol na ba spaghetti eza parce que na tomba victime ya makambo yo tuningai na kota ba demande na ba société na ba entreprise okende bo spécifique TV na yo patron azo linga bo bimanaye po apesa o musala o kota demande place mususu même pe bité ba lukaka nini nga yo lukana sala na suka sanza ofuta ngai e komi to bimanayo siko se to bimina yo o pesa nga malade vina nga no tia wapi na tuna bali to mwana na nga to banu nga na robota na tia vina bango wapi yo mwana boye na makambo na boye malade yo yo mwana se retrouver na te kabiloko na ngai ke na te kanzoto na te kabiloko na nga no gagner moi quelque chose tinza ma ko permettre ke na zo msala o eza sa intérêt en te kanzoto ndi yango no sala mais soko na ba liro ba patron pardon bo sunga biso o changer na za graduer na gestion informatique musala na zo zoate na tanga na IEC matadi so mu da morning o kansandire na tanga na sili sanza graduer na gestion informatique so pe singa machine o zo yo kanga pe azana opportunité ko pe sanga na travailler a edenga numéro journaliste ezala wana na sala pour na pratiquer on a yé cola hein tout temps après un jour pe to bénéficier to bimsa bambongo ebelé to bimsa mon ebe webi na université zalaka mais ce mbongo ngo to lia te musale zate heureusement dans ma sala nga grâce ma makambo na zana te yo bimana na ba enseignant même ba enseignant na université étudiant azo tanga o lingi po pese point pour ka ko bimana yé ebelé bozala ba maladie na bino bondika bo bébé se ba vie abana batu na ba université na ba école na ba société botika bo banga nzambe. Merci vraiment pour na journal utile en colika hein. Ezake na ba comportement auto mona na kata na ba boss na kata ba compagnie na ba entreprise ebelé tozo ekota ba dossier nga na sili sans zone licencié mais le lo oyo na fany na malewa pour nini pour na kina okota ba dossier na nga na kina na entreprise mo quelque part basenga ka nzoto ka premier jour au senga nzoto le kila bomo ina ngai nde na tika na zonga el suki wala te na kesu na entreprise ya l'etat même mon ka nzoto avant pa pesa yo musala nzoto yango na mituna ka nzoto ango ezala ka nini o ezala na kata nzoto wala bisu ye bate nini wa bomo na sima nzoto no to ye bakate pour ceux qui vraiment ça gagne mutu pesa normal o mutu nzamba sala o sala bomo te biso auto tangi ba papa azu chance ya ko tangi sa biso baiba na ko changer ba changer po biso to tanga ki to na posa misala bango ba o ba sala ka dela compagnon ba rotika compagnie po ba koli e se na pe biso ba auto remplacer po ba papa ici ba koli ba lingi nzoto ti wapi o mate wana ba sala via malamu te po li babe ba otika na mutu na ko bima na nzoto wana a otika na maladi de makambeze belé ba ngani ba se régénie. Yango nga zo tuna na ba yebi sabiso mais pona ngai na lina pesa mino conseil batika soki ta ona yo koki ya compagnie obimi otiki pe baninga mususu ba remplacer selon ba compétence na ye soko za posa ko aider muto aider selon ba compétence ya muto wana asala te yo aider muto wana pona ba compétence na ye un an ki na nzela nzoto pe na nzela nzoto ko detui vina ngai yango moni na kangami na malewa
Je suis un peu plus de temps. D'abord, pour les chrétiens, ils allaient les soumou. Et puis, il y a mis balé, ils allaient les taches noires. Et moi, si on n'a pas mbate, vina et mobimba, à cause de la toucher na comportement, na yo, pe à cause de passi. A raison, yon, mi balé, ba poussaka, oh, pour na ko rajeunir, oh, pour na ko contrôler. Pour la plupart, ils allaient kaba raison, yon, l'okouta, pambate, à ta patron, bimi na yo, nengenini, à kolongo la ka jamais moi, si na yon, ndakou. To ako bumaka famina ete po abimana yo travailleur na ye. Eloko ya ndengwana, si manango esuka kaka na buzoba, esuka kaka na mama be, Kinshasa oyo, to yebani bien. Ba oyo bazala kana comportement ya bongo, botika, Yesu aliniko zonga, bongo la motema ndeko. Jamais errata mboka ya bana bana kuna mutu nyoso azoka liloba sans permission mwana mwasi azali koloba lelo pourquoi balingaka bana mibali ya ba jeune TikTok ya lelo divertissement oyo KNB proposa bino bolanda lelo na sepela ka mbala jeune garçon ka ka kuna mbata na li kofi na zua na pona ba fete soka pona bongo te mito zala ana binuti. Po mayele wazana mino mayele na mukie. Mino wacha na nga zuwa na munoko. Na wembi kina feti eke na miso bie. So po na bongo te. Yoba kecheo na biyoko pe na msala mo vanti pe na po. Yoke sala. Eh, bongo bapa batonto wana pardon. Yo saba vanti. Eh, toni nga mino kapo na makambo wana. Je suis back to bit ma chiche il est comme sous bientôt filmé bino to chabino ka bongo walo ba grief mais ba chako sa original za ba tonton na ba papa to na suka ya kanbe le na ki na plaisir ya ko présenter bino yango botika la toujours branché na kanbe news surtout bo s'abonner et belé na chaîne YouTube na biso KNB News et Sikanini kuna ba information yezali ko kené en continu balobi mikolo yo mokote na terrain pamba te tolobi na KNB News awa soki Olexi Masolona awa te seki na Kinshasa na no batalio te avec impact na idéologie tozali ko kené quelque part bozala mayele mayele biso tozali wana toujours pona ko accompagner bino pe pona ko pesa bino ba information o biska mususu bo tikala ka kozongo jamais machi ya kitoko oui. Magazine, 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 magaz